te balandi à émission Tolobela Mboka et ça wabino Mireille la présentatrice de cette émission. Toza kaka na terrain pendant que nous kelabino ba information à ce qui concerne notre pays Tolobela kaka Mboka selon le nom de l'émission. Alors tozali awa na na siège ya IDPS toyambi combattant moko na kombo ya Kabuya ye abengi biso lobi o ma Mireille aka kotoyo ngoika sans a violer constitution. Restez branchés et surtout abonnez-vous sur notre chaîne Aerotech TV. Derrière la caméra, Moko Kaka, Moses Bites. Et restez branchés. Mbote Ndeko Kabuyasha. Mbote Mama Mireille. Nani papa nangai ba violer les sous constitution et pas ndeko ngwe kasanje longwe makambu ya ndako ya komi lisusu o babotola ki yenda kozala ki ya ye komi lisusu constitution asali lisusu a violer constitution lisusu ndengeni. Ah mama nga la zo comprendre bande ko na biso FCCT tozo ye bati nini oyo ezo sala bango Je considère que les gens ont fait ce rôle à Bana, les Égyptiens. Oui. C'est quand on a employé le terme, on a des Égyptiens, maman. Les Égyptiens. Justement. Les Égyptiens. Non, non, les Congolais. Parce que si on a des Congolais, maman, on a des bandes de l'Ukarabi, des Lukabas, des Salawanate. Peut-être que les gens ont fait un peu de temps, madame. On a vraiment été baraté. Mais ngai tous nazan na mboka moko Congo. Donc j'aime mon pays na lingaka ekende liboso d'ailleurs 60 ans le Congo tala na situation dozan nango. N'état le lot dozan nango. 60 ans le Congo ils ont toujours na état bébé. Ouais maman. En tout cas bilo wana ezo sa biso passe. Biso toza bilenge. Tomoni tozu mwata ko vivre na o baloboka so mwata ngo ya deuxième république ya Mobutu. Malgré vie mde balobaka mwanda mais papa tangu bande kuna biso ba ye o ya Égypte na zo benga. En tout cas mama tomoni ya mingi ya mingi. Ya mingi vraiment. Hein? Ya mingi. Donc pour na bango mabe e ko balingi ba komisa biso e commander malamu. Malamu pa na bango mabe. Bazo imposer biso mabe wana te komisa biso malamu. Donc yango moni biso peuple congolais toza éveillé éveillé debout to linga lisusu te mboka na biso ezonga lisusu na libulu toza na besoin de to mata na nanga linga ka boti mama net mama mire to exemple mama boti mwana ye akolia oza na besoin mwana na zaka beba milisange non oza na besoin pe lobi mwana na tambola atinda ye te loko kende ko sombela nga mwe loko yango ne sala ka mama malamo yo ka sengwa ko bota. Si vous avez un peu de temps, vous comprenez. En tout cas, vous avez un peu de temps, vous avez un bébé. Vous avez besoin de maman, vous avez besoin de maman. Vous avez besoin de maman. Et ça, c'est la fierté de maman. Maman, vous avez besoin de Congo, Oyo, Congo. Congo de la République, Oyo, la République démocratique du Congo. Mboka ya bakoko. Maman, obi ba wao ba kufa ba hero ba za ba bundela mboko makina na bongo batangisa. Maman ko permettre ngana cité. Ba tulokola ba kasavubu. Ba Lumumba. Ba chenti sekedi wa mulumba. Hein maman, ba to bongo ba bundi ba tangisi makina na bango po na mboka oyo. Ezwa forme. Lelo tozui. Mokonzi moko boye aye na baline ya mbatu wana balekaki. Hein? Papa, mama langai. Loboza mote mama be biso peuple congolais toza derrière ye. Tozo soutenir ye à 100%. Merci mama. C'est quoi yongo ika sanja changer constitution sun azo violer constitution sun deni. Ngoika sanji na ye bi batu wana bande onga nazo benga Égyptien wana. En tout cas, les Égyptiens ont ba makila ba boma mingi, o ba boma mingi. Donc, ba makilo ba mela. Mama balba loko loko ya na suka nango. O na ebisi yo, o moni evenemo elega na ba na Égypte na Israël. Tango ba Pharaon a libéré ba na Israël. Nzamba simbi a libéré. Tango ayeko zonga na ba conscience na ye na ba esprit na ye la moussie. O, o libéré ba toana ndenge nini. Mama kote to okende yango wana. Je ko yebi finalité, non? Ya histoire wana. Kalate maman Boromo na bevenema. Kalate awa.
Bokomona yango. Eh, bokomona bevenema vraiment. Donc, Égyptien obozo mona lelo, bokotika lo mona bango lisusu te. Bako li moi Congo erozoa à lire ya malamu. Moka koso na rotan ton de la susu mo kontina biso Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Mokondi moka kosoa biso peuple congolais. Tozali simana yo à 100% ozana volonté ya ko aider mboka oyo yango to lobby jeune oyo nyonso azana projet aya papa Félix alobaki boya azai mutumo mosapimo mama soko la longité mokondiye moko wana soki biso to ye ba jeune na soutien na biso no de romona o tozo luka lelo mama merci. Azo benga bandeko na biso ya FCC ba Égyptien. Donc ce que bolandi bien histoire à Bible tango Moïse abimisa ki bana Israël na Égypte. Bon monaki tamba okati sa mère rouge bon monaki esalama salamaki. Donc na minute ba sima ya fati po na ndeko nanga kabuya charme. Donc ba otozo mona toko mona bango lisusu te wana ye mutalobi ngati. Liloba ya suka ko baki sezalini ni sokozana. Ah, merci maman, merci vraiment na tondo liopi ma tondo mingi ndengo yambinga na plateau na yo na ko souhaiter za lamba libosote en tout cas bolamo président zo la qui s'appelle Zébélé ils sont là bandi ko citer ngwa wa eleke belé donc moi na mboka quelque on a moni maman nga na vanda wa na monaka gratuité ba tout ta là ba moni kongola na mutema mabé maman gratuité oyo gratuité. Nous avons vivre dans un examen d'état à Ouawa. Bana 6e ba futi o l'état fixé montant na bango 85 000 francs. T'as la souci ya mokondi ya lolenge wana mama. Hein? Atali na péripétie to passé oyo. Ya pandémie ya COVID-19. Alobi ba parents bazala ki na difficulté tout ça. Alobi non to ko traumatiser ba parenté. Ba futa moi son moro boye bana ba passé na examen na ba preuve wana. Lelo na moni naza parmi ba bénéficiaires wana petit frère nangai azo présenter examen d'état ngala bande ko penser parce que nazo recherche ya petit frère wana nazaki tellement nazaki na ndaku ba yebaki misale zaki te na bande déjà ko penser trop na kokota ba nyongo tout ça faut il a fallu la faute d'aba $450. Dieu merveilleux, Dieu merci na mokonzi ya mboka ya boye hein motema bolamu ya boye non to molati a pesi na iko pesa mwa na wana 85 000 francs congolais pour na droit ya participation ya be preuve ya 4 jours na moni pe basali en tout cas mokondi na tondelo vraiment mokako soa kende liboso toza simana yo tokotika yote mama na mona route yo e bandaki ya oy route yo salamo pour na bando tangelo ba bilo peut-être mokondi asali na vanda na mona projet ki kwitu yo zo mona ya ki ya pembe na biso afikina. Et ça projet d'aller na mesa maman. Et dans mon konzambo kata yé nango sali projet na yasika. Non. Ayé nango to akuti abika kato réaliser oyo. Bande ko na biso be Égypte on a bala ki nde na motema likundu. Hein maman, motema ma be vraiment. Tala mon konzaye to moni nzela ya fikini nango ni bandi. Elengé sa maman ebe elengé sa. Elengé sa maman na zo biso le lati bétonné zo bi mati ba ipass. Ah maman, tika maman, ezo donc nzela bétonné. Bao bambaté hein, bazo bétonné ndé. Maman, tant mon konzambo na ebité, kombo pe landa ka madame. Tant bao benga mutu béton. Donc cela veut dire même nzela za béton, même malobané za béton. Hein? Donc na ye lisusu na campus maman, tozala na batu. Yango quelques fois mon konzi, faut sora ba décision ya boyi. Tangu mokonza mboka madame Mireille. Alobi non campus université o Louvanu mo biso to yebaka. Hein maman. Ezala ki oké kuno zo sentir ozana mboka mo sika mo robo vraiment ya bien. Mais bande ko na biso be Égypte o tangu bayaka. Eh maman yo oké na campus. Na ebite so matin maman Mireille. Nga na za témoin. Na mata campus wana mama ndenge ko na ko loba full bande ko tanga ba condition moko donc moyen zati na ko ko kutu ata ko expliquer te mais lelo mo konza mboka ye décision zo malgré ba te patidia bande ko langa betida ba monaki ango mabe mais lelo
tant que musala wane sili bande kunanga bazo tanga na condition moko mama soko kei nana be preuve na téléphone azo ki malgré na tiki téléphone nanda nanga na prouver mama donc ndengo yokaka ba université ba mboka ba paya ndenge mokonza mboka zongisi na norme wana en tout cas mokonza mboka biso jeunesse ya république surtout jeunesse amwamba en tout cas toza simanayo tokotika yo te tokotika yo te toza toujours simanayo mama merci mama Mireille. Merci Nandeko Kabuya Charles. Tous à la qui en direct y a siège national y a IDPS. Toi yamba qui Nandeko nabiso combattant Boyoki nyon sa zaki nango ya koloba. Akumisi mokonzambo kana e palobi aza simanae. Et puis bandeko nabiso ba égyptien. Ok, to komi na suka Nandeko akoko pesa numéro de téléphone pour na ba oyo ba Hollanda e. Tant mususu ba ozana posa na yo papa. Ah merci maman. Numéro langa izali. Pour la bande ko bazali banda libanda ya mboka 00243 82 490 1247 bande ko nanga bazana Kinshasa wa na ba province numéro nanga za 082 490 1247 yango wana ndenge numéro nanga po bazwa ngai mama. Merci papa mbala ezala mbala liboso pe ya suka te na plateau na biso. Merci na mokonzi na ngai Jean Poyi et puis merci na famille Erotech Mobimba et nanu tosilisi musala te tozaka na kati ya musala o mokonzi apesi biso pona ko luka ba information pona ko lakisa bino balandi ya Erotech TV pe ko lobela mboka na nyonso ezo leka na kati ya mboka na biso nous emetto en Kinshasa en République démocratique du Congo. Bye bye.